Bonsoir, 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 partout, Bozan, dans le monde entier. De la part, il y a Andy Wetu, Zaba Moutou, Zaba Valère, moi si Oyo, Azole Bela Makambo Kitoko, moi si Oyo, Azole Bela Makambo Lengi, Oyo Pesa Implice, Ezaka Andy Wetu, 2020, oh, je déconne avec vous, 2020, oh, fais-moi confiance, vous, comme un soldat Kitoko, bon, mon aba émission Kitoko, pour émission Nangezali, Zaba Moutou, Zaba Valère, donc, 2020 oyo musala eza makasi 2020 oyo musala vraiment eza kitoko vraiment bandeko nanga soki bomoni image oyo eza kitoko boyebake Andy Wetu bamatosi ya sika ezokota si kokota na bapartenaire na ye comme aza bapartenaire na ye vraiment bato oyo basengage ke 2020 oyo bango nde baza bafinanciere ya mosala oyo vraiment yango napamboli bango na kombo na Yesu mais avant na banda émission na ngai na kopesa déjà flash pour na koba ete émission na ngai ezali lelo ke mobali akoma na epede likolo ya sapo. Mobali akoma pede likolo ya sapo. Mwasi azoyeba te aboma libala asala mobali na ye nini. Donc makambo eza grave, eza grave, eza grave. Mais avant na décoller émission na ngai faut na saluer ba partenaire na ngai parce que soki OCP na ngai nde omoni ngai na YouTube nde ozomona ngai eza grâce à bato oyo bandimi komisa bambongo na bango bapesa basomba bamatériel ya sika bacaméra ya sika baprojecteur ya sika balampe ya sika mpo omona nga ndenge naza modèle nazali donc vraiment grand coup de chapeau d'abord na monsieur le ministre papa nanga ministre papa nanga bon séjour na kati ya Belgique ministre Ngala Mulumbe Tchebwe papa Grégoire vraiment mobali ya bato ya maman Angèle Kapinga vraiment bon séjour papa na kati ya Belgique biso bana bela principalement Andy Wetu na souhaité vraiment bon séjour mon ministre papa Ngala Mulumbe Tchebwe Grégoire vraiment mbote belé bon séjour kozonga na RDC. Nous avons confiance na yo olobela biso epa ya mokonza mboka pona makambo o etali mboka na biso na pesipe ba mbote nanga o eza ba partenaire nanga donc choix ezate pour bangonde ba simbinga na 2020 oyo vraiment na bosa nte Poupette Anita moi c'est bato ya Jimmy na Londres na peso ba mbote belé ba na Londres nyonso na pesibino ba mbote ebele vraiment na bosa nte la route na bosa nte la route na kati à Londres na pesi ba mbote belé pourquoi pas opi ndeko nanga opi kasa ndeko nangai na peso bambote belé Lisette Misenga mwasi ya bato ya Alaji na peso bambote be parce que bino nde bosimbinga na 2020 oyo soki nazoko ngenga sulu moninga na sourire kitoko eza na bato o basimbinga yango nazotanga pourquoi pas David Galiano le roi ba partenaire nangai na pesi bambote belé président Semblo Matama président association bana matadi pe atie bako na moto na ye na moto nanga pona bati Andy Wetu petit kende liboso vient ngai pupa mado pe alobiki akotika la simate azotindika petit terre na ye Andy Wetu vraiment bambote belé pourquoi pas vraiment Valérie Wassibou de Matadi na kati ya Paris vraiment ya yo yango wana ba partenaire nangai Yansimini Ndala mutuale bambote bele bangonde ba partenaire nanga skoli ngoza ba partenaire Andy Wetu na zawana pona bino vraiment Nasibu Changa na zawana pona bino vraiment émission na biso ebandi sikolo balobi ozo sala yo malamu na vandaki mutasalaki nga appui azalaki te mutu azalaki partenaire azalaki te soki bato ba se présenter pour que la partenaire nangai il faut que tombola pourquoi pas Janine Sungu moi c'est bato pasi Tchebwe leka bata ministre pasi Tchebwe pourquoi pas to kumisa bango l'homme tété c'est normal donc moi na peso pasi te pourquoi mabanga te za vivaka to vivaka nango to vivaka ba mabanga donc le son na biso alele zake mobali akomi PD mobali akomi pede likolo sap bandeko na ngai vraiment kanisa un peu papa sapi oyo komema biso wapi bandeko na ngai est-ce que ba griffe oyo même ba mindele bango mokoko ba kumisaka ba yoji te ndenge biso ba frike to kumisaka ba yoji to lobela monana
bakumisaka ba Versace bango moko mindele bakolo sape bango moko batonga kango vraiment bakumisaka sape te lokola biso ba africain donc eza kola biso ba africain ne bakolo sape ngo biso ba africain ne bakolo ba izine ba griffe wana ba Roberto Cavallo ba Versace ba Dolce Gabbana ba griffe ba Kusi ba Louis Vuitton soki donc ba griffe nyonso na ye bakate ba selango ba africain ou bien ndenge ba selango vraiment Congolais ou bien nini vraiment pour likolo ba sapi o ba bazo fingana likolo ba sapi ba famille zo panzana likolo ba sapi likolo elamba yoke ko somba na magasin mais au débordé ti niveau ko finga mama ya muninga ko finga papa ya muninga ko kende ko filmer même ndako ba ninga pona nini sapi. Est-ce que sapi o vraiment ba sala ngo kaka pona ba africain ou bien comment na pele sala nga pasi penza lata ngana bifo vraiment bali ya solo o alata kitoko soki alati akosala makele belebele te parce que elamba nde mute ko loba mais munoko ko loba te bien sapé bien parfumé na ko loba makamni na ozana ta ya débat te parce que na bike o na lati complet teni na lati ezo permettre te na loba teni na lati ezo permettre te na sala polémique mais muta ko mona ako simba kaka tisi elamba asimbi tisi elamba zo balele que non o ezele lokwa makasi mais biso to koma na niveau moko même ya ko swana pona basap mobala ke ko kota bisika ko kota te likolo ya sap kaka oyo bandeko e yibisi batebele na poto avec luboba loba te abi mutu mabe basapi o eyibisi batu na poto basapi o ekotisi batu na ba prison likolo basapi batu belepe ba kabwana na basi na bango likolo ya sap mobala kende ko yiba pour eloko moko boy sikoyo na concert moko bo mobala ke ko yiba alors bakangiye mobala koti boloko 5 ans 6 ans 7 ans moi ça tikala supporter te conclusion moi ça bali mobali musuyo tango zo bimana na prison vie eza na reta likolo nini sap bayemba yo sap moi ça ke ne ko yibela yo ba catch moi ça ne ko yibelo bilamba na magasin ozola tape ozodondwa nango vraiment eza mabete na fingi sa père mon côté mais l'histoire dans un bête te ba ko balancer un peu ba sap na biso te ba ko lobela parce que o eza émission moko ya zaba mutu zaba vale oza grand prêtre o li ba découvrir yo o eza émission zaba mutu zaba valeur voilà donc moi c'est na mobali babalani azalanda kuna bango mobala bandaki ne bien papa kolata à cause na monde ya sap mobali pe tala ebele ya makelele mobali ebele ya makelele na ndenge ya mukete bandeko na ngai mobali ebele ya makelele bavandaka très bien na mwasi na ndako nzoka mobali akoma pede bandeko combien de personnes bakoma pede donc bazosala ki pede na makambo o bakanaki te eza teke na fingi ba pede mais nazoloba yango parce que histoire oyo ezoboma libala batu libala ezokufa mwasi azosenga conseil to pesa conseil mo mama azoyebisa yo ke s'abonner po orataka ba video na ngati kota na YouTube s'abonner na site oyo Wetu TV s'abonner awa da site oyo Wetu TV na kati ya YouTube okozanga ba émission na ngati ngalo bilaka makambo oyo bien na lobaka na makambo oyo pesaka un plus na kati ya ba foyer pour et compléter et tout ça pour ko détruire mais te ba ko balancer ba sentiment likolo sap yaya ke ko ba pede o azalaki na ye na ngote ozomona obime pa na bino ozaki saperte ozolata non normal ozolata na biso mais ndeni pote comme so na ba sapi moko bo exagérer ti mobile a comme na niveau comme pede mobile a comme na niveau ya ko saigner tala niveau oyo sapi eko ezo mema mutu tala niveau nini kake lamba siko soko yo mbalo ozo saigner ozo tia pampex siko elenga sapa ngonini eba ndeko nanga bayana ngai to dozi mo moke ba sape oko parce que na ndimite mundela sala sa ba griffe on so sala ezo bouger ba sala ka pona batu mwindu po même ba mo ba mindeli baza epé moi calme mais biso ne ba kolo ba sape onde to lekisi vraiment to lekisi makasi ya mozo ko yepso ndeko nanga sala effort omoni elamba oko somba na 4000 €. Osombe elamba na 4000 €. Sikoyo soki catalogue wana esili après ko sa ani sikoyo
saison nangwana eleki yoji à 2022 lokola Zéphiré Moulenvo Zéphiré Moulenvo na kati ya Suisse aza déjà na ba yoji wana sikoyo soki siko eleki okoteka ngo okosana ngo nini okokabango oyo ekokoma archive parce que toujours ya sikeza kobima okosala ndenge ni bandeko na ngai toloba na okosala ndenge Zéphiré Moulenvo penza koloba yoji na kati ya Suisse na peso bambote ebele kamikaze Zéphiré Moulenvo place ozali bambote ne uti pa ya petite sœur na yo andi wetu zaba mutu zaba Valère vraiment yango bandeko na nga na sepisa bino ke mobali akomi pede likolo ya ba griffe oyo ba griffe komi si mutu pede griffe koti si mutu bisika o akana ekokota te vraiment eza pasi pe mawa mwasi ayebaka te ke mobali na ye akoma pede okomona mutu alati kitoko mwasi abeti ba griffe moko bonzoka nde mobali akendaka quelque part kosala kipede tellement bon abosombela ba 10 000 euros ba 7 000 euros ba 8 000 euros mbongo ezate tokomi kaka no tokomi so ba pede po to récupéraka bilamba kolata mais lelo yo siko santé est dégradée ozo tambola mais conscience ne dit que non ça ne va pas à moi ozo monter que ça sonne vraiment de konangai eza soni makasi eza soni penza donc ezo pesa pasi pe ma personne azo bima so aza na ndako akovanda kala ba position moko boye mwasi ayebaka te mwasi akomi kotia bazuwa epesaki pasi pe mawa libala ekomi na mame libala ekomi na kitamata likolo nini yoji likolo nini Dolce Gabbana likolo nini Discoarette 2 etikali 3 ebima likolo 4 soki Discoarette 5 soki 10 soki tokena ngo pe ebima vraiment c'est pitié tie ko sala que mobali avanda mwasi avandaki mobali akeko sukola comme d'habitude abosana ki kokanga porte akangi porte te po et comme moi ça simba lingité so que balanda alingité ne touchez pas n'approchez pas na lingi ba problème té moi si mobali pe arrive ça moi c'était pourquoi moi si net biso ba sotaka ba jalousie mingi to comprendre que c'est que mobali na ngai sikoyo peut-être azu moi si moko ya sika moi si moko azo lové na ye yango lingi susu gaité boye makambo belé nzoka nezaki bongo te mwasi abosanaki kokanga porte ya ndako ya mobali abosanaki kokanga porte ya douche na ye tage soka de fait kalongoli pampers wana ezoki déjà makila permettre sima déjà ezo sointe quoi ba makila ba nini nzoka ni mobali ataka pampers donc de fait kalongola ki yango ami bwakela ki yango te mwasi ake komona pampers na tout mobali na ye oyo nini mobali la comme o tete zela abi soki olobi te lelo ngana yo ezo beba ou bien lelo na ko publier yo na ko loba makambo yo na ba Facebook na ba réseaux sociaux na ko laki so pende na kuti yo excuse vraiment na mela moi moké hein et quoi ya bien pour et ça moi elenge ne eko sala ke mwasi ayeko mona ke non trop c'est trop ne mwasi alobi ke non il faut to sola nde mobali ayeko loba ke non mwasi limbisanga ye na koma kobela yangwana na lingaka susu te to zala na yo ezate ke nazwa mwasi mosusu te na koma kobela mwasi atunie papa depuis quand yo koma na maladie. Pourquoi pas au website on a qu'un à l'hôpital na menaka bakisi moi sabi il faut to solo la nion solelo tant que to sololité ekosimba te donc il faut to solo la biso mi balé na yeba qu'est-ce qui ne va pas bande konangai nde mobali azalaki na choité mobali azalaki na choité avant si moi si na ayiko yebisa moi si que non vraiment tozana ekiri ya ba sapeur tozana ekiki na biso ba sapeur o to valisa ba maso na biso donc ngape na kutaki déjà ekiri yango ezalaka déjà que OK place moko ba peso pena ba collection ya sika mais ozobima ba mindele wana
c'est que de fait que na sali yango trop donc yango moni sima na ngai ekomi ko sointe ba makila boye na kendaka na hôpital ba pesa nga traitement yango monaka pampex oyo yango na lataka so na zobima et so zo na parler na lingaka te yo o découvrir donc so ko découvrir on ezaka nzambe muto alingi o découvrir moi si aleli neti akufa bande ko na ngai boye sangana moi si aleli vraiment que non nzokande mobile nanga ozaka pede pourquoi boye likolo elamba okokufa pe bakotia yo pe elamba ngote bilambe kotika donc moi si akokite moi si aleli azomona te nini asala nini aboma libala asala nini aibite na sala yango abengaki andi wetu zaba moto zaba valer comme naza oyo parmi abasi o batongaka une femme sage bâtit sa maison ngavona balanza na mila basi o baza une femme sage bâtit sa maison tozana te poto kabola bato nonga na toleka divorce te mobala ko salo mabe limbisa ye ba pardon mususu te yaka asali o mabe limbisa mobala dekone o akozonga na ye mobala kei akozonga ta okenda ko beta mutu akosala ba balance ande nazalaka na Janine sungu na ngai mwase bato apasi chebwe ndenge nazalaka naye ndenge nazalaka na gikonde mobala malonga ndenge nazalaka na Yasmine ndala mutwale vomena sananga oyo na lingi nanga mintono te mwasi aleli gravement likolo ya mobali naye so azotuna a me poser question andi wetu beta lisolo o parce que ba mibale belé tozomona ba saper belé pe tozomona baza ba pede baza na banzela ya malamu te likola bilamba ba se retrouver na ba vie moko ya malamu te likola bilamba donc andi wetu ne ozana pesa toli voilà histoire aboma libala asala nini d'après yo muto yoki lisolo oyo d'après yo oyoki yango olobi nini pona lisolo oyo kozanga te ko tia commentaire na se na lobi très bien na lobi te ke ba saper baza ba pede muto amemanga na polémique te muto alukelanga problème te na lobi bien ke muto moko nde akomi pede et que mwasi na ye akangi ye ndeye muto a dévoiler secret que non eza na réseau ya ba saper o baza ba pede pona forme po nde bosalaka ba saper comme jamais wana donc mobile ne a se retrouver wana mobile ne a confessé pas mwasi na ye que non eza na réseau moko eza na baza ba pede basala kango mais yesu comme ba état de santé bon bakilezo pesa propreté mais akena na hôpital de ba pesa ke bakisi mais il faut considérer que moi si a découvert nde mobile mutabeteli moi si na eli solo ndenge bandaki na premier jour bakendeki donc bakendeki bayambi bango bien ba présenter bango première fois sombaki magi akokoso deuxième fois mais troisième fois tant dans une rythme au monde a pédé au soki akeka babimaka déjà quoi dans ce ake déjà collé bilamba au collection ya sika yango o mutu pe abimia chepe ba makelele na ye nzoka ndena sima quelque part akozala kana ye mwasi donc voilà histoire na libino na poko lelo yango wana yo osepe na histoire oyo epesi opasi moninga mwasi azo regretter parce que esali pasi mobile na ye akoma pede pona nini pona elamba pona bilamba bandi konanga Salomo mutu moko te alata na ville lokola roi Salomo mais na suka nango aloba nini tout est vanité osombe lamba après lobby o kabela ngo ndeko no po kabango pe koma passe siko yo mto bimisa saper siko ta osomba bilamba bongo okoteka ngo na moins cher oyo kokoma archive o kotinda ngo na Afrique o kosala ndenge nini donc ngazo conseil ndeko nanga mobali kolinga te okota na ba n'importe quoi pona eloko moko boye oyo ko nuire yo santé ko nuire vie na yo et ko déranger couple na yo en tout cas nga penza na ko conseil yo na biloko bongo te je vous love beaucoup pona ndeko mwasi conseil to ko pesa e aboma libala na e pour découvrir que mobile naza pede bien asala nini pona mobile na ye yo muto sotala ngai tia commentaire na yo na se lake ba émission na ngai kozanga te surtout ko s'abonner parce que ba prochaine ba vidéo ozanga kotala ngote to sunga couple oyo to sauver couple oyo et que ne liboso couple ko kufa te likolo ya forme parce que forme sap nde muto sali ke mobali akoma na niveau oyo ye akoma kinango yango na ngara ko conseil bino ke pona nga andi wetu na ko conseil bino loko moko ke ko mama ko boya mobile na yo te parce que akomi pede parce que eza esprit mutu e koti kati na ye po e komi seti na niveau comme pede mais nga na ko conseil te
koboma libala na yo te bondela nzambe bolukelogi na nzambe mobali a décidé azwa penza solution azwa décision définitive que abandonner vie wana ya kipede comme ça aleka na ba délivrance aleka na vie de prière ayamba Jésus-Christ étant que Seigneur est sauveur à vie na ye santé na ye et que s'améliorer au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Et là, comme mon côté, mutu moko pété, oya et pas à Jésus-Christ et que Jésus-Christ a abandonné. Ce qui est pas à Jésus-Christ a guéri santé na ye. Parce que qui ça comme si ko suka nango. Ti lelo o koma ko kanaki ko kende ko mona ngote o moni Seigneur de Jésus-Christ de Nazareth a permettre yo kende ko mona ba pampex wana ba kile belé wana parce que alingi yo o comprendre mobile na yo ayebisa yo comme ça bo memango dans le Seigneur ba ko prier pour na couple na bino. En tout cas merci mingi kozanga te ko s'abonner kozanga te ko tia commentaire kozanga te ko like bino bodu so bolinga kangai bozanga te ko partager émission oyo olingi oleka na émission naza prêt pour na ko recevoir na kati émission oyo yaka na émission oyo ko ma implice olingi témoignage na yo olingi séminaire na yo ba filmer yango contacter Andy Wetu ba matériel ya sika bino bozomona ba image ndenge ezali ba image moza très propre ba caméra moko professionnel très propre te kitoko yango na invité yo kozanga te ko s'abonner surtout ba partenaire na ngai Valérie Wasibu de Matadi na kati ya na kati ya Paris na pesio bambote belé na bosalete papa ministre ministre ya République démocratique du Congo papa na ngai Ngalamulumbe Tchebwe Grégoire Bambote Belé mobali abato ya maman Angèle Kapenga ozo soigner penza papa na ba position nyonso a fait que moral ya papa ezali kolote mais à la pitonne de bona c'est vraiment une femme sage bâti sa maison une femme sage azala côté un homme fort pour nous conseiller pour nous maîtriser la température. Nous ne sommes pas là pour divorcer mais nous sommes là pour bâtir pour construire quelque chose de meilleur pour le lendemain. Vraiment je vous love beaucoup vous engagez ko s'abonner Janine Sungu moi c'est batu ya passé comme ça Tchebwe nangai vraiment couple mo kitoko oza na besoin de prière papa passé Tchebwe azali a conduire na prière vraiment to lingana gikonde mobala malonga o eza émission na biso olingo za la partenaire nangai na 2020 oyo musala za makasi olingo za la partenaire kozanga te ko beanga na numéro de téléphone ezana oza besoin oleka na émission vraiment na zawana ko se déplacer te ngana ko ya poto sa no émission oza lisolo oza posa babeta lisolo na yo Andy Wetu azawana pona kobeta lisolo mais atangaka bakombo te vraiment au revoir à la prochaine vidéo merci.